Coucou, allô, bonjour, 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 coucou, allô. Boni boza bien? Est-ce que boza bien? Mbote na bino surtout baye bolingaka mama Elia Nitu. Mbote na bino surtout bodisposa temps na bino mpona kotala mama Elia Nitu. Merci mingi na bino surtout bodefisa nga matoi na bino mpona koyoka nga. Soki na bi allo, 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 bonjour. Bana bobenga ba mama, ba mama bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi te. Préparons-nous pour le mariage ensemble, suivant maman Elia Nitu. Ah ah! Achille Ndombe, JC Kala la boni oza bien. Merci beaucoup na bayebanga bayebalinganga biso bapretanga matoi na bino mpona koyoka bodefisanga matoi na miso na bino mpona nini mpona kotala nga. En tout cas nasepeli mingi boyebi ke na mokili faut kozala reconnaissant, il faut bako reconnaître bolamu ntango bodisposaka temps na bino ba 20 minutes, ba 30 minutes, ba 1 heure du temps mpona kovanda bozana scotché ovandika ta telefone esi nayoka na mama Elia Nitu. Pourquoi pas yango nasenga bino merci, naza tellement reconnaissante na bino nyonso tout. Papa ta Mawanga, en tout cas napesi bambote ebele, merci beaucoup na ndenge oza kodispose temps na yo. Papa Frank na Londres, merci beaucoup ndenge odispose temps na yo mpona kotala mama Elia Nitu. JC Kalala le professeur, yo kutu bamerci, bamerci, bamerci nasi napesa kutu nasi nalemba mpo eleka kutu ebele moya kutu na konte bamerci yango eza te. Merci mingi na bino tout bandeko na nga bino nyonso tout. Miso bazoyebisa nga mama Jeanne Ramazan, je te fais de gros bisous, merci beaucoup. Famille Kapesa, bino nyonso tout, en tout cas bambote na bino. Hi bino bato ya Londres, boya bien. Ma fille Patricia en direct de London, je te fais de gros bisous. Tomona mokoni Patricia mia mikolo yango ezopusana pusana te, tomona na journée. Merci beaucoup. Napesi su merci mingi na baoyo balingaka mosala na nga, service traiteur de décoration La Providence ya maman Elia Nitu. Merci beaucoup na bamarie na nga nyonso tout basi balika, parce que mon service traiteur, cette entreprise date de 12 ans. Merci à vous tous qui m'avez fait confiance pour vos mariages, baptêmes, anniversaires. Merci beaucoup et merci à tous les futurs mariés de 2021, parce que 2020, merci déjà, ma prestation déjà esi ebandi. Merci na bino surtout bosala confiance na mama Elia Nitu oyo bokanga matoi na bino bolingaka koyoka les ondes te. So balobi bobi nga kaka La Providence kaka. Service traiteur de conseil La Providence, je suis joignable au 06 15 31 69 90. Service traiteur de conseil La Providence, maman Elia Nitu, alonga nzala et La Providence elonga nzala. 12 ans d'expérience, 12 ans de succès entre la bara Nzambe, merci parce que Nzambe nde moto apambolaka. Nzambe azali capable ya kolongola mobola atomboli ye na kiti, azali capable ya kozwa mozwi mpe akitisi ye na se. Yango natuta tolo te, yango nasala fiere te, na loboko na ye ya nguya yango nyonso ekoki ae. Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe yango nyonso ekoki. Yango nalobaki eza kaka grâce ya Nzambe yango na La Providence etombwamaka, etombwamaka, etombwamaki na likolo, parce que Nzambe asatia loboko nde na mosala wana. Eza mosala oyo Nzambe apesa na mama Elia Nitu. Voilà pourquoi nasevantaka na yango, natutela yango tolo r mo mpo ya nini? Parce que nayebi ke Nzambe nde moto asala nini, apesanga mosala wana. Yango mpona kopesa ye merci, yango esalanga mwa neti batianga mwa dikidiki, mwa bafiere wana ezalaka mpona kohonore kaka, kohonore kaka Nzambe tata. Merci beaucoup na ma fille Verseli, je te fais de gros bisous parce que toi aussi tu as toujours disposé de ton temps pour regarder maman Elia Nitu. Alors maman Elia Nitu lelo aye, votre deuxième maman est là, la marraine de toutes les jeunes filles qui sont dans le mariage est là. Donc ne la ke boyoka, deuxième maman est en train de parler. Boyoka, il faut écouter les conseils de maman Eliane Nitu, mateya ya maman Eliane Nitu. Boza bien? Nga ça va. Bomoka nde naza esengo esengo te. Boyebi ke mama Eliane azalaka ne moto ya esengo esengo. Nzambe alamusi biso bien, libota eza bien, famille eza bien. Dieu fait grâce. Et vous de votre côté, allez-y, hein. Bokomaka nde bomesana kaka clavier ezali mama Nitu, biso mpe toza bien. Mama Nitu vraiment esalanga plaisir ebele. Bana bobenga bamama, bamama bobenga bapapa. Émission ya lelo eza concerne kaka bacélibataire, ndenge nini moto azalaka célibataire et puis akɔta na ndako ya libala. Bokopesanga mwa temps mpo na kosala bino mwa mingi. Bafille ebele bazobenganga: maman, tu fais les émissions, est ce que les émissions, tu le fais seulement pour le marié et pour les célibataires? Ok, avant d'être marié, on est célibataire. Nous allons parler de la célibat et puis du mariage. Donc bopesanga temps na bino vraiment mpona koyoka ngai. Bana, bovanda wana, boyoka mateya ya mama Elia Nitu. Na monoko ya mboka na ngai balobaka boye: babela mwana wa mutu wa mufa bateleja. Elakisi boye: soki baza koconseiller mwana ya mutu oyo aza na bomoi, yo oyo okufela baboti, vanda, osala nini? Yo mpe oyoka, oprofite na mateya ya mama ya moninga. Cela veut dire que votre deuxième maman, maman Eliani, ntango aza koloba, bovanda, bopesanga matoi na bino. Soki oyoki mpe osepeli, opartage. Ok, merci beaucoup. Lelo tozoswa likambo etali célibat. Nazoswa na bacélibataire. Ntango oza célibataire, ndenge ozalaka, na ntango okokóma marié, ndenge mpe okozala. Bo mama Eliani, mama Eliani taninganaka lokola nina moto esengo esengo wana. Oyoka dinala na makopa boni boye ko émission ozalaki trop sérieuse. Nini mawa kaka nini? Ayebi ke copine na ye azalaka nini, akamwa motu ya esengo esengo. Ngai naka nanga boye ya Zakari, oyebi te, eleki no azalaka motu ya esengo. Nde babokelinga machacha kaka motu esengo esengo lokola nina na kati ya mai. Eza bongo. Ntango Nzambe apesi yo mpe baya bomoi, il faut omanifeste yango na esengo, il faut ozala na esengo, parce que mingi batiki biso mokolo ya lelo. Toleki bango na eloko te, mais Nzambe asepeli azwa ne bango. Bamosusu baza na bahôpitaux, bazokokolia te, bazokokomela te, mais yo ntango oza boye en bonne santé. Avant nyonso na bino, nasi naliaki déjà, nasi naboyebi ke ngai alingaka kolia, nasi nalie, na tondi e naza na esengo na courage ya kosala nini, ya kosolola na bino. Lelo nayoki esola na bana nanga bacélibataire. Yo oyebi koza célibataire, vanda wana, oyoka mateya ya mama Elia Nitu. Nakobanda kosolola na bino ntango bozala bacélibataire na ntango bokendaka na kati ya libala. Soki oza célibataire, quand tu es encore chez toi, chez tes parents, ozala na caractère moko boye. Peut-être tu aimes toujours te réveiller à 10 heures ou tu aimes te réveiller à 11 heures ou bien midi. Eza comportement na yo ozalaka nango na ndako na bino. Mama akoya: hey, hey, Déborah, Déborah, réveille-toi. Ah, maman, toi aussi, c'est quoi? Déborah, réveille-toi. Oh, mais non, maman, tu veux pas que moi je dors. Ah, arrête un peu. Eh, Déborah, réveille-toi. Oh, cette daronne, elle m'énerve. Oh, Déborah osiliki mpo mama aza kolamusa yo. Or que maman te réveille peut-être à 10 heures parce qu'elle sait que si elle ne te réveille pas à 10 heures, tu vas te réveiller à 12 heures, 13 heures. Or, tu as encore une autre vie qui t'attend devant. À part votre maison, la vie que tu vis dans la maison avec ta maman, avec ton papa, tes frères et sœurs, tu auras encore une autre vie devant toi. Voilà pourquoi nous, les mamans, nous avons le devoir. Nous vous réveillons le matin, peut-être à 8 heures du matin, 9 heures du matin. Pourquoi? Parce qu'une femme doit se lever le matin. Même si tu es chez les parents, tu es une femme. Une femme est censée être mère. Mama kolamusa na tongo, mwana lamuka. Mais okomona kolamuka na mikakatano. Ntango oza célibataire, quand tu es célibataire, tu es quelqu'un de colérique. Tu n'aimes pas qu'on te reproche, tu n'aimes pas qu'on te corrige, tu n'aimes pas qu'on te dise des choses. Soki balobi na yo, cette daronne aussi. Soki balobi na moi, j'aime pas qu'on me fasse des reproches. Soki balobi no boye, là tu es célibataire. Ba comportement, tu as des comportements bizarres. Le comportement qui ne plaît pas à tes parents. Le comportement qui ne plaît pas à tes frères et sœurs si tu en as. Okomona maman koloba boye: va prendre. Oh, toi aussi. Ce n'est pas à toi de me dire d'aller prendre la douche. Moi-même, je sais que je dois me laver, maman. Arrête de me casser les pieds comme ça. Oh, maman, arrête. Wana répondre na mama na ndenge wana. Ntango arépondre na mama bongo, mama atali makasi ya nzoto esili, mama atiki. Or mama aza mama. Soki mama aza kotinda yo kende kosokola, ce n'est pas que mama ayebi ke kosokola te. Elle sait bien que tu vas prendre ta douche, mais elle fait seulement son devoir d'une mère de te montrer le bon chemin, ndenge nini faut ozala, parce que ce que tu vis aujourd'hui chez toi à la maison, ce n'est pas ce que tu vivras demain dans le mariage. Chez toi, tu te permets de faire n'importe quoi, mais quand tu es dans le mariage, tout change, tout change automatiquement. Ntango boza na bacélibataire na ndako, mama akobenga yo: hey, Priska, viens. Oui, tu dis quoi? Non, Priska, nalobi hein. Telema nanu wana ota ndenge balamba dongo dongo. Ah, arrête, arrête, arrête maman. Arrête, arrête, arrête. Mais moi je vais pas épouser quelqu'un qui va manger le dongo dongo, le dongo dongo. Ah mais non. Ah mais c'est quoi ça? Tu me dis de regarder comment faire le dongo dongo. Moi je vais pas épouser quelqu'un qui va manger le dongo dongo maman. Mais c'est quoi ça? Maman kotala boye. Eh! Priska pa koboya kolinga kotala te ndenge balambaka dongo dongo. Tout ça, c'est quand tu es célibataire. Tu t'opposes toujours à ta maman. Tout ce que dit maman, c'est pas bien. Eza kaka mabe, toi, tu connais tout. Okosukola ata basali, tu fais seulement la vaisselle. Moi, bosala vaisselle te. Okomona, tu fais la vaisselle, et ça sent mauvais. Tika na solo. O mélanger ba linyuka. Ozi linyuka, osukoli nango, osukoli nango ba nzungu déjà. Tu prends les mêmes linyuka, tu fais le verre avec. Soki mama akuti boye biso, non ma fille, on fait pas comme ça. Je fais quoi? Je fais quoi? Abi ah, linuka oyo basukoleli banzungu, okosukolela yango baverre te. Il faut ozala linuka oyo basukoleli baverre ya mosusu ya banzungu. Ah, toi aussi, oh lolo, elle est toujours comme ça, c'est daronne, toujours comme ça. Ozomona daron na yo aza mabe, ozomona neti aza koprendre la tête, ozomona nyonso azoloba na yo eza mabe. Surtout quand tu es sur internet, quand tu es sur Instagram, quand tu regardes, oza na Instagram na yo, oza scotché na Instagram na yo, tu veux pas écouter ce qui dit ta maman. Ça, c'est le comportement des fils célibataires. Soki mama alobi no kaka nga mpe nalembi, eh? Lamba ta semoule, baleki no bale, ha, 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 ha. Mais ce sont tes enfants, ce sont tes enfants, ce n'est pas à moi de leur faire la semoule, maman. Je suis fatiguée, j'étais à l'école, je travaillais, moi je suis fatiguée, maman, je suis fatiguée. Mama kotala boye, ozomona nyonso tu mama azoloba, ozomona kaka eza mabe. Nyonso mama koloba, komona kaka eza mabe. Ntango oza célibataire, ntango oza célibataire, mama te dit, tu as pris ta douche le matin et le soir avant de dormir, maman te dit, va brosser les dents, va prendre ta douche. Oh! À mon âge, tu me dis, tu me demandes d'aller prendre la douche. À mon âge, maman, maman arrête, maman arrête. Ozomona mama kaka mabe. Âge wana yo oza nango ekoleka jamais. Tu feras jamais le double de l'âge de ta maman parce que c'est ta maman qui t'a mise au monde. Si tu as 20 ans, maman elle a déjà 40 ans, elle a de l'expérience par rapport à toi. Bana bomonaka ba parents mabe ntango bayebisaka bino makambo. Tout ça, tu le fais quand tu es célibataire. Tout ce comportement-là, nyonso nauti kociter na oyo na cité te, beaucoup les filles le font quand elles sont chez eux à la maison, chez les parents. Toujours l'opposition vis-à-vis des parents, l'opposition vis-à-vis de maman, l'opposition vis-à-vis de papa, toujours. Toujours, baza kos'opposer na oyo baparents bazoyebisa bino. Or, il y a encore une autre vie qui vous attend. Après tes 23 ans, après tes 24 ans, après tes 25 ans, il y aura encore une autre vie devant toi. Une vie maritale où tu n'es pas, tout est permis, mais tout n'est pas utile. Où tu ne pourras pas faire tout ce que tu es en train de faire à la maison. Tu prends la tête à ta mère tout le temps. Tout le temps la tête à ta mère. Fais la vaisselle, je suis fatigué. Fais à manger pour tes frères. Non, ce sont tes enfants. Va passer la serpillière. Non, je suis fatigué, je reviens de travail. Je suis fatigué. Mais tu oublies qu'un jour, tu seras chez toi. Tu seras obligé de faire tout ce que maman te demande de faire à la maison. Ça, c'est un peu quand on est célibataire. Et maintenant, quand tu deviens fiancé, tu ramènes un fiancé à la maison. Oh, bah, comme il fiancé, comme il fiancé, yo, eh, d'accord, maman va te faire asseoir. Prisca, mets-toi là, ovandi. Tu sais comment tu es, non, Prisca? Je suis comment? Voilà. Au moins, quand on peut réponse, je suis comment? Déjà, peut se mabe. Parce que maman aza kotuna yo, tu sais comment tu es. Tu te connais comment tu es. Oyebi comportement na ndenge ozalaka. Tu réponds toujours mal aux gens. Tu n'aimes pas des reproches. Tu n'aimes pas rendre service. Tu n'es pas souriante. Tu n'es pas gentille. Tu n'es pas boye. Maman bandi kotalisa yo ndenge oyo ya yebeli yo. Maintenant que tu m'as ramené un fiancé, tu dois devoir maintenant changer tous ces comportements. Il faut que tu changes. Parce que quand tu vas te marier, tu ne vivras plus avec maman. Tu réponds n'importe comment à ta maman. Maman alekisaka kaka po oza mwana. Tu réponds n'importe comment à ton papa. Papa talaka alekisaka kaka parce que oza mwana. À tes frères et sœurs, bataka ouf. Elle, ma grande sœur, elle est toujours comme ça. Hein. Elle laisse, ah oh, elle avec ma. Okomona bwana kati ya ndako, mama azo préférer troisième ya famille, quatrième ya famille par rapport ya yo l'aîné ya famille, parce que l'aîné osaka, tu prends trop la tête à ta mère. Amoni que tu n'écoutes pas, lokolo oyokaka te, apréféré bana baza koyoka ye nde bakomi baninga, nde bakomi bacamarade na ye. Mama akovandisa yo: mwana ngai, omoni ndenge oza boye, omoni ndenge oyeli nga fiancé o oh, eh. Fiancé oyo aza ndeko na yo te, aza mobali oyo akobali, akovanda na yo, aza moto ya famille mosusu. Ndenge aye boye, lui aussi là son comportement, toi aussi tu as ton comportement, mais na mpo bos'adapter, c'est toi la femme qui a le devoir de changer avant l'homme. Parce qu'une femme est plus intelligente que l'homme. Mwana mwasi akozala ata na 15 ans, abali mobali aza na 20 ans, mais akogérer libala ne, parce que eza sagesse moko Nzambe apesaka déjà na bana basi, parce que une femme, c'est une maman. Eya na sagesse moko boye Nzambe déjà apesaka na kati ya bana basi. Mama akobanda kopesa conseil. So mama azoloba non, oza kaka kuna. Mama azoloba non, hein? Wana oza kaka kuna, mais parle, je t'écoute. Non, je t'écoute, mais tu peux parler, je t'écoute. Priska, ntango okende ndako, aliba azoka oh. Donc depuis que je suis fiancée, tu peux pas me laisser tranquille. C'est des conseils, tu parles, tu parles, tu parles. Oh non, je suis fatiguée, j'en ai ras le bol. Yo wana obimisi bafrançais nyonso, obandi kolobela mama, parce que oyebi ke mama français kosuka ya yo kocontinue. Mama ayebi ke na liboso kuna ya catastrophe moto ekozela yo. Voilà pourquoi bamama bavandisaka bino mpona kopesa bino conseil, koyebisa bino ke mwana, tala ndenge na ndako orépondre nga mabe, na libala kosala boye te. Na ndako olamukaka heure nini? Tu te réveilles à 13 heures. Na libala okolamukaka na 13 heures te. Soki omeli canette na yo, obwaki na sa mbeto. Et à quel âge? 25 ans. Omeli, ozwi canette pan, obwaki yango kaka wana. Bachips oliaki, obwaki kaka wana. Osali maquillage, biloko ya maquillage nyonso, obwaki yango kaka na mbetu, obwaki na mabele, soutien gauche, sous-vêtement na droite, badémaquille koto oyo, baprotège slip koto oyo, désordre, chambre moko désordre. Ntango mama akoya: mwana nga, chambre boye te, il faut kobongisa chambre. Oh, je ne suis pas encore mariée, tu me parles de trucs que je ne pense, je suis pas encore mariée. Kaka baréponse moko toujours agressive, une femme agressive. Mwasi abonga na agressivité te. Mwasi abongaka boye, mwasi abongaka na kosekaseka boye, kozala gentil, wana nde eza mwasi. Oza kaka agressive, heure nyonso koagresser. Baloba no likambo na maleme, yo koagresser kaka mutu. Ok, wana nyonso wana, c'est quand tu es célibataire. C'est vous qui m'avez demandé de faire cette émission. Oh maman, tu parles seulement marié. Alors lelo eza mpona bino bacélibataire. Ntango oza célibataire, mama akokokota boye na salle de bain, atali basous-vêtement na yo, atali na mwasi ye wana eya propre te, akobenga yo: mwana nga, tala basous-vêtement na yo. Toi, tu contrôles tout, tu aimes tout contrôler. Comment tu as regardé? Tu viens contrôler même mes sous-vêtements. Mais elle a droit de contrôler tes sous-vêtements parce que c'est ta mère. Elle ne t'embête pas quand elle te donne les conseils parce qu'elle sait qu'un jour tu seras marié. Quand tu vas te marier, c'est elle qu'on va insulter. Oh, mama na edikaki yo te, mama na biso basukola bilamba te, mama na soko boye te, mama azolakisa, mais tellement oza têtu, tu veux pas écouter. Après lobi bafingi mama ya bato na foti oyo ya yo moko. Mama kotala soutien na yo, ntango amona soutien awa ese ekomi déjà noir, mwana soutien osiliki. Maman, elle aime trop contrôler. Maman, elle contrôle mes vêtements. Maman, elle a contrôlé. Aza contrôler na raison. Maman aza ko contrôler na raison. Aza kotala parce que ayebi ke lobi lobi ntango okende na libala, oza na basoutien na yo wana te ya mapeka nyonso noir. Mama aza kopesa yo na bacrème épilatoire, il faut aussi épiler mpo ozala propre, parce que bapoil soki ezwi déjà chaleur, ekomaka solo, ça pue, ça sent mauvais, ça sent mauvais, ça pue. Mama aza kolakisa nyonso tu wana. Bomona kaka bamama na bino bazalaka kaka mabe. Bokomisa bamama lokola baadversaire, bokomisa bamama lokola bambanda, bokomisa bamama lokola baennemis na bino. Soki bamama na bino bazoba, bozolinga koyoka te. Et maintenant makambo oyo nyonso baza koreprocher yo, ntango okomi fiancé, mama asali yo confiance, azokanisa ke non, ndenge asali yo bareproche, azosala boye, tusa boye na boye, eza mpona mama azobongisa mpo ntango yo okende na libala, osala nini? Ovanda malamu. Ok, ntango tokóma na étape ya mariage, baye kobala yo. Basalaka facture kote ya papa, basali kote ya mama, basali facture, bakobala yo, bazwi yo, bakei na yo na ndako ya libala. Ozoyeba te ke ntango babali yo, tu dois aussi répondre aux attentes ya belle famille na yo na ya mobali na. Nous, on est de Bantu. Tokita tomata, biso babantu tobalaka famille. Ezaka mpona babantu te, même le blanc, mindele nde babakoo, mindele bazalaka te. Mundele akolinga to ozala bien te na bandeko na ye. Nani akolinga ozala malamu te na bandeko ne to na baparent? Mundele akolinga yango te. Yo okuti motu bomoi na famille, mundele moko bo alinga mama nde lokola akufa, alinga yaya nde lokola akufa. Yo ye okota na katikati, okabola kaka mbala moko, esimba te, ekosimba te. Ntango babali, oke na ndako ya libala, okomi kolamuka ndenge olamukaka wana kaka na 13 heures, barapport ebandi. Mobali akotala, mwasi alamukaka na 13 heures. Mobali akotala, mwasi so ameli bacanette, atika yango na chambre. Mobali akotala, tu sais même pas faire les lits, tu ne fais pas les lits. Serviette na yo po tiango na machine osukola yango, tout un problème. Quand tu étais chez toi, tu faisais la tête, la maman, elle faisait parce que azomona kaka mwana. Mais tu es chez toi, ce n'est pas à ta maman de venir prendre soin de ta maison, ce n'est pas à ta maman de venir faire le repas pour ton mari, ce n'est pas à ta maman de venir faire la lessive. Non, ce n'est pas à ta maman de repasser les habits de ton mari. Non. Quand tu es marié, tu es responsable de ta vie, tu es responsable de ton mariage. Ce n'est pas ta maman de faire tout ça, c'est ton devoir à toi. Tu dois rendre l'homme heureux. Lelo tosimbaka kote ya basi, kote ya mibali tokoya nango après. Tu dois rendre ton monsieur heureux. Quand tu ne fais pas les choses bien, monsieur abandi kopesa, akomi kose plaindre. Baparent esika bazalaki bakomi, hey, Nzambe alola. Donc bacomportement oyo azalaki nango na ndako, tobanda koloba, amemi yango suti na libala. Mona mayele esili. Yango wana, les filles, il faut écouter les parents. Baparents baza banzambe ya se. Ntango baparents baza koloba, ce n'est pas pour vous embêter, c'est pour vous apprendre de bonnes choses, de bonnes manières. Comment est-ce que mwasi azalaka? Une femme doit être accueillante. Mwasi faut ozala accueillante, mwasi faut oyeba koseka, mwasi faut oyeba kolamba, mwasi faut ozala bien, mwasi faut okendaka mosala oyo mpe na 1 plus na ndako. Mwasi aza moto te avanda, ovanda bokaka na kati ya ndako navanda. Non, même si tu fais le bébé après, il faut travailler nde kozala respecte epai ya mobali na yo. Boyebi ndenge nini bonyokolaka baparent na bino te? Ntango bosala makambo mabe na kati ya mabala na bino, bonyokolaka baparent, boyeba te baparent mpaso bamonaka. Vous faites les choses comme si les enfants qui n'ont jamais été éduqués, or que on vous a éduqué, bapesi bino baéducation. Bofungola matoyi, bozoyoka nga bien? Bacélibataire, bozoyoka nga? Bana boza bacélibataire, bozoyoka mama Elia Nito naza koloba bien? Ntango bozalaka bacélibataire, makambo bosalaka, baparent baza kopekisa makambo wana, kosala boye te, bapesa conseil, bamonaka baparent kaka bato pamba. Mais quand tu vas reproduire tout ça dans ton foyer, c'est là où tu gâches tout. Baparent na yo bakomi lokola papier na belle famille na yo. Baparent no bazomona bango, mobali nakomona baparent na yo bato pamba. Mpo na nini? Parce que yo nde ofungoli porte wana, bamona baparent no bato pamba par rapport à comportement, par rapport à caractère. Mobali nakomi komanquer baparent respect, mais comportement na yo, caractère na yo, yango etindi mobali amanquer baparent na yo respect. Epai na bino ozalaki, soki olie, ozwi bouteille, obwaki na chambre na yo, ozwi papier ya chips, obwaki na kati ya chambre na yo, oke na ndako ya libala, tu reproduis la même chose. Epai na bino ozalaki, soki osukoli na ntongo, ekoki na butu, so mama ekoyi biso, va prendre. Ah maman, toi aussi, à mon âge, tu m'envoies d'aller prendre la douche. Ntango okomi na ndako ya libala, maman n'est pas là pour t'envoyer d'aller prendre la douche. Pozwa douche sikoyo, olingi su te. Ntango akolela, mobali ayoki mwa lipeka epesi mwa solo, 2, 3 jours mobali alingi kosimba oso na nzoto te. Yo wana marraine, ça fait 4 jours, une semaine, mais mon mari ne me touche plus. Azotouche te mpo ya nini? Parce que azokolipeka solo, yango azotouche yo te. Azotouche yo te mpo ya nini? Parce que ntango osubaki na butu, tu as fait pipi, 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 le pipi encore yango moko wana etikali na solo ya pipi. Ntango kolala, osali mwa boye, ayoki solo ya mabe, mais il va pas te toucher. Aotouche yo ndenge nini na basolo ya mabe? Mais non, bana, il faut koyoka soki baparent baza koloba. Matoi, les oreilles ne dépassent pas la tête, les oreilles là ne dépassent pas la tête. Bana, il faut boyokaka makambo baparent na bino baza koloba. Oke kolala, otiki vaisselle sale te. Omona, ata mosusu tombela mobali moko aza maniaque. Aza komona mpa na bango, mama na bango, ndenge nde atikaka cuisine propre avant balala. Mama apangosaka cuisine, mama asukolaka basani, mama atiki biloko nyonso propre ntango bake kolala. Il est habitué comme ça que cuisine na biso ezalaka propre, etikalaka saleté te. Ntango abali yo, mwasi atio na kati ya ndako, akomi komona cuisine ezolala saleté, akomi komona: "Ah, mais mpa na biso, mama biso azotika cuisine boye te. Ma femme, pourquoi elle est comme ça?" Bamoko akomona ke sike ma femme ndenge akola epa na bango, cuisine na bango na bando ozala saleté. Nzoka rien, même epa na bino, cuisine bando kozala propre. Mais pour sukola même bassin, pour faire la vaisselle le soir après avoir mangé, c'est ta maman qui t'a envoyé de faire la vaisselle, tu le faisais malgré toi. Maintenant que tu es chez toi, tu crois que tout est permis. Mais non, mais non. Quand on est marié, on ne vit plus pour ce, on vit aussi pour l'autre. Mobali akomi kolemba mpo yo otikaka basani saleté, elalaka saleté. Tu fais pas les lits. Mobali alamuki, yo olamuki, tu laisses les lits comme ça. Tu prends la douche, oboki bilamba ndenge obanda kosala mpa na bino. Ezofingisa baparent, eza kofingisa baparent. Soki oza marié, bacomportement ya mabe oyo ozalaki nango na ndako na bino, il faut tika. Kaka jour ozobima, okende, oyo nyonso makambo ozomona mama azobisaki boye te, boye te, il faut arrêter, il faut abandonner. Tika kosala mabe, banda kosala bolamu. Ntango obali mpe, moto abimisi mbongo na ye, abali yo, pesa ye mpe esengo, asepela mpe ke na bali mwasi. Okozala to kosala ndako ya libala, toujours des rapports négatifs, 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 non, c'est fatigant. Elembisaka na bolingo, ebebisaka na bolingo, ebebisaka na bolingo, elembisaka na bolingo. Soki olingi mobali amona yo danger, ozala mwasi mpo bayebi yo oza moto ya maquillage. Ntango osaka maquillage, tu es belle, mobali amona mpe propre na nzoto. Les aisselles là, faut savoir les raser. Mwa déo na yo, faut ozalaka nango même avant de dormir. Soki osukoli, osukoli, otie. Soki oza na mwa poudre blanche, ozwi mwa poudre na yo, otie, mpo bato mosusu bana banzoto moko etokaka mingi. Otie, opakoli. Soki osokoli, zwa mwa poudre, eh? Na bapartie wana, pakola, pakola mwa poudre. Zwa poudre, sopa, ah, eh? Ah, na se ya banyonyo, pakola mwa poudre. Même na nzoto, okotya mwa poudre mo parfumé, okoma mwa kitoko. Ntango oza na mbeto, olali na mobali na yo, azokosela mwa bien. Il faut savoir faire les lits, il faut savoir changer les draps. Yeba kosala mbeto, yeba kobongisa mbeto na yo kitoko. Obongisi, mobali nyonso akoti na chambre, atie: "Wow." Soki na mobali nani akoti te, obongisi mbeto, otie mwa babougie na yo, esali mwa odeur mwa kitoko. Ntango mobali akoya kolala, ayelala na odeur moko ya bien. Yeba kozala kolalaka na maquillage te. Odémaquiller mpe osokoli. Mwasi asokolaka deux fois par jour. Epai na bino balosoka une fois par jour, na ndako ya libala c'est deux fois par jour. Epai na bino ozalaki teti, olinga kosala vaisselle te, na libala yo mofo osala vaisselle. Epai na bino ozolinga opasser serpillière te, na libala yo faut passer serpillière. Bana, boyoka, botika konyokola baparent. Bacélibataire, émission lelo eza mpona bino. Ntango oza célibataire, comportement nyonso to ozalaki na yango ya mabe, ntango okomi marié, bwaka. Ntango okomi marié, bwaka comportement ya mabe, change ko malembe malembe. Oza kochanger malembe malembe, oza kochanger. Motu parfait na mokili aza te. Petit à petit, tu vas devenir presque parfait. Il faut savoir faire plaisir à la personne qui t'a épousé. Il faut savoir faire plaisir à tes parents qui t'ont marié. Baparent babalisi yo, il faut bazala na fierté wana ke mwana biso aza malamu na libala, aza mwasi malamu mwana. C'est ça. Na fin de l'année boye, mobali asombi ata super mibale, asombi ata parfum, aye kotikela mama: "Ah mama, en tout cas mwasi na nga bien, mwasi na nga obokolelanga, mwasi na nga malamu, mwasi na." C'est ça. Mama bokilo azoza bacadeau, ezouta pa mobali, mpo tellement oza bien na libala, ezopesa na bokilo, ezopesa bokilo aso mobali no asomba ata cadeau, aya kopesa epai ya mama. Bacélibataire, lelo ezalaki mpo na bino. Kamata émission, partage, partage na baninga na oyo bazotala yo, partage, partage na bango, s'il vous plaît, je vous en supplie. Nabondeli bino, bano bazotala nga, c'est votre deuxième maman, maman Eliane, qui est en train de parler. Bana, boyokaka baparents soki baza koloba. Ne soyez pas têtu envers vos parents, ne soyez pas têtu. Bana, il faut écouter ce qui dit le parent, surtout le mama. Bapapa koto bazalaka mpenza mpenza te. Soki mama, kokomisa mama na yo mbanda na yo te, kokomisa mama na yo ennemi na yo te, kokomisa mama na yo adversaire na yo te. Une maman reste une maman. Jamais mwana azwaka place ya mama. Mwana azalaka toujours mwana. So mama asala boti kobota mama te, mais mama boti bino 5, 6, 7, 8, parce qu'elle est capable de donner naissance à d'autres enfants, mais toi, tu n'es pas capable kobota mama na yo. Même Bible elobi na biso ke yoka toli ya baparent na yo. Eza na proverbe, tia conseil ya baparent na yo lokola. Chaînette na kingo, c'est là où tu vivras le bonheur et tu vivras aussi longtemps sur la terre. Mwana, soki ozoyoka baparent na yo te, okoyokela nani awa na sa mokili? Soki ozoyoka baparent na yo te, mama amemi yo 9 mois na libumu, apesi yo vie, ozoyoka ye te, okoyoka nde mama motu mosusu? Soki oyo yo moko ozoyoka ye te, ya motu mosusu nde okoyokela? Eza impossible. Atanga deuxième mama nde nazoloba bo, est ce que bozoyoka ngai? Deuxième mama na bino, la marraine de toutes les filles qui sont dans les mariages, est ce que bozoyoka nga? Aha, Ashley Ndombe, oyoki nde nazoteya baleki na yo. Nasepelaka mingi na liloba mo Karine Mokonzi aloba. Alobi ntango nazalaki mosika na mama na nga, ata azoba bandoki mpe, banda nakomi mpe na mama, so mama alobi eza oui, amen. Mpo oyo mama na nga alobi, yango oyo nga fo nasala. Oyo babengi yango, babengi changement, yango babengi changement. Azalaki motu makasi nako place mama aza, mama alobi boye, fo nasalika mo. Mwana ayokelaka baparent na aza mwanaka na bénédiction. Soki ozosepelisa motema baparent na yo, ntango papa azokanisa mwana azosepela, e mwana nanga, mwana na Nzambe azopambola. Mais soki mama azokanisa yo, azoka motema pasi, e mwana oyo, mwana oyo okozwa bénédiction te. Mama koloka yo te, kele panganga te. Kaka moto atieko na kati ya nzoto na ye, kaka moto akosala nini? Akopesa yo punition. Oyo mama akokopesa yo te, Nzambe mo moto akopunir yo. Il faut boyoka, il faut koyoka. Bana bolukaka mabala ti omwana ye wana ovandi, baninga so babali wakoka kuna, moninga ekomi kaka ye oyo bolingo na nga, ye oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe ngai. Okomona yo mwana mwasi, baninga so bazobala, ekomosala oketo, ekomosala ozwa, ekomosala motema mpasi mpo na ngai bazobala. Yo wana okomi komi: "Pourquoi pas moi? Mon jour arrivera encore." Okomi kolelalela. Bamosusu mpo babala eza ba jeûne, prière, bakomi kosanga na bapasteur na baéglise. Soki bapasteur moko te, bacélibataire boleka biso, ok, basala prière. So babika toza na veillée mpo na bacélibataire, yo wana mbango. Ntango oza célibataire, mais osambeli, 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 osali baprière, bajeûne, prière, Nzambe ntango aye kopambola yo, aye kopesa yo libala yango, obandi kosakana nango mpo obali. Mais non, kozwa likambo wana eloko te, mais kobatela yango, yango nde likambo ya motuya. Kobatela nde eleki nyonso. Préserver ton bonheur, garder ton bonheur, yango nde eza important. Libala ozwi nanu mpasi, eh? Tu es resté longtemps célibataire, sans le mariage. Tu vas seulement dans les mariages des autres, kokende obi na bamariage ya baninga, kozala fille d'honneur. Ya yo ekóma mokolo nini? Okomi kolelalela, bakomi kosala bajeûne, prière, baprière mpo na yo bala. Mais dès que tu te maries, tu commences donc, tu commences à négliger eloko ozwi na pasi. Okomi konégliger na yo yango, okomi komona soki nde mobali aza ndeko na yo te, aza mwana ya mutu mosusu, a ndeko na yo te. Bokutani, bolingani, parce que l'amour, c'est le cœur. Mitema nde ekutani, elingani. Ntango bolingani, moto balingaka bamonisaka epasi te. Tu peux pas insulter la personne que tu aimes, tu ne peux pas taper la personne que tu aimes, non. Moto olingaka kokolalisa nzala te, il faut lamela ye alia. Moto ozolinga okorépondre ye mabe te, moto ozolinga okoki kofinga ye te. Mwasi aza na badevoir ebele, mwasi aza na rôle monene na kati ya mariage, rôle makasi. Un homme peut divorcer 10 fois soki eluka mwasi akozwa, mais une femme ne peut pas se marier 10 fois. Hey, yo nani? Amida Shati mpo babalo trois fois et puis na bamariage des rêves. Ah, mais faut ozala Amida Shati, hein? Ce n'est pas donné à tout le monde, cette chance là. Te linga témoignage na yo, kolinga kolanda témoignage ya bato mosusu te. Linga témoignage ezala ya yo, kolandaka ya bato mosusu te. Motu na moto aza na témoignage ya vie na ye. Kozwa likambo eza na problème te, kobatela yango nde makambo te. Oso ozwi na yo, kanisi lokola asi nazwi na ngai ye, nakolamba na nga te. Eh, nini na ngai alemi na nga. Ah, moi, je fais pas manger, hein. Eh, mama na kobengo: "Allo Prisca, ça va?" "Oui, ça va, et toi, ça va? Tu as fait à manger?" "Oh non, moi, je suis fatigué, hein. Oh. Moi, je te dis, je suis fatigué, moi. Oh, mais moi, je vais faire. Olambe des gens, ben non. Ah non, je ne fais pas manger, moi. Moi, j'avais fait les madessous, hein. C'est les madessous là qui vont manger aussi aujourd'hui. Insolente. Est-ce que mobali na biso lokola alobi madesu, leso olia madesu? Quand maman te disait: "Tala nde balambaka dongo dongo." "Ah, moi, mari ne faut pas manger le dongo dongo." Okomi na ndako ya libala, mobali: "Tu sais, aujourd'hui, je vais manger le dongo dongo." Bobosanaka ata bobotami na Poto, balaka mibali babutaka Afrique, minoko na bango emesana biloko ya bamama na bango, minoko emesana kisalaki ndeki, monoko emesana dongo dongo, monoko emesana mbwengi, monoko emesana kutu mabala. Yo sikoyo ebolamba yango te. Mobali obali aza moto ya pizza te. Ntango baza kolakisa yekola bokola ndenge ezalaka boya. Mobali akomi kosonosela nga dongo dongo. Allô, maintenant tu as la honte d'appeler ta mère pour lui poser la question comment on fait le dongo dongo. Tu appelles maintenant la copine de ta maman. Allô? Oui. Tanti Domi, explique-moi un peu comment est-ce qu'on fait le dongo dongo. Ah! Puisque donc na ndako na bino maman atolamba dongo dongo ozo komona te. Ah, toi aussi, explique-moi seulement la honte. La honte. Soki olingi libala, yekola kozala respect. Soki olingi libala, yeba kolinga mobali. Soki olingi libala, yeba kolinga babokilo. Soki olingi libala, yeba kolinga entourage ya mobali na yo. Soki olingi libala, yeba kozala respect. Soki olingi libala, yeba kozala serviable. Soki olingi libala, yeba kozala gentil. Soki olingi libala, yeba kosupporter. Yeba kokanga monoko na yo. Soki olingi libala, eza na makambo ebele oyo yo fo oyeba mpo libala na yo evanda bien. Kaka, je suis fatigué moi. Le mec il sort le matin comme ça, après le travail il va chez sa mère, je ne sais pas, avec ses amis, il revient c'est le matin. Je suis fatigué. Wana moto oyebisa ba ah sambela kaka non, laisse Dieu tranquille. Tika Nzambe avanda na kimia. Nzambe moto aya kosukola badeso ya mobali na yo te. Nzambe moto akosukola nzoto atya deyo te. Nzambe moto akorespecte mobali na yo te. Parfois vous dérangez Dieu pour rien. Ekomaka ça maintenant c'est devenu spirituel. Lokuta. Spirituel eza wana te. Comportement na yo échanger mobali na yo. Comportement, caractère échanger mobali na yo. Tika Nzambe avanda na ye, Nzambe asala eloko te. Nzambe aya kobongisela moto libala te, bokosanaka. Okotika libala na maboko ya Nzambe mpo Nzambe azala na bino, abatela bino. Me Nzambe moto aya kolamba mobali na yo te. Nzambe moto aya kosukola nzoto te. Nzambe moto aya kotandela yo mbetu te. Nzambe akorespecte mobali na yo te, akopesa mpe mobali na yo nzoto te mpo aza Nzambe. Non, Dieu a fait sa part, il t'a béni avec le mariage. Et le reste, c'est ta responsabilité à toi. C'est ta responsabilité, ce n'est pas la responsabilité de ta mère, ni de ton père, ni de ta marraine, ni de ton parrain. C'est ta responsabilité à toi. Ntango botelema na chair pour le meilleur et pour le pire, bomona babengi mama mpe yakoloba ngai mpe nabokilanga pour le meilleur et pour le pire. Non, consentement ya deux personnes. Tu as ta responsabilité. La femme, une femme a beaucoup de responsabilités dans un foyer. Dans la Bible, nous avons deux genres de femmes. Nous avons la reine Vachi et nous avons Esther. Si tu veux être la reine Vachi, c'est un choix. Et si tu veux être Esther, c'est aussi un choix. Reine Vachi, c'est un choix. Reine Esther, c'est un choix. À toi de choisir ce que tu veux être. Tu veux être une femme impolie, comme la reine Vachi, c'est toi. Tu veux être une femme soumise, comme la reine Esther, c'est toujours ton choix. Comme moi, maman Eliane, j'ai fait un choix d'être Esther. Pona lelo tosuki wana. Quand on a le Dieu vous bénisse, God bless you. Moi, barek tata nzambe kalosaku muna, hein? Tata nzambe kalosaku muna, mama Eliane tukamona moto te, mama na esengo, moto na esengo, na kana moto esengo, likambo na moto te, ata na diabulu. Naza na problème ata na diabulu te. Nzambe anube Chanel bana betu bons. Bye bye.